Bonjour très chers abonnés de Mosakoli Chako TV. Bonjour à vous, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. Bienvenue à notre émission à la une des artistes. Artistes, comédiens, un peu trop sur la vie, sur ma réalité à vie. Quand vous avez notre chaîne, la chaîne Moro chrétienne, éducative ou édicaka, et puis ça va conseil bien. Déjà, je vous demande de vous abonner. Si ce n'est pas encore fait, c'est le moment. Abonnez-vous massivement et un grand bonjour à mon boss, Sabi Papa Michel Chako dans Mosakoli Chako, Bambo Tenayo et Maman Julie. Un grand bonjour à vous. Donc on est là, on est ensemble en tout cas. Il n'y a pas de souci. Aujourd'hui, on va recevoir un artiste comédien. Un artiste, avec qui on va beaucoup parler. Tosola vraiment Mingi, Karandenge Zalaka et merci à vous, Nebolanda Kabiso. Je sais déjà que vous allez toujours brancher à chaque fois que l'émission va lancer. Donc, un grand merci à vous. Déjà, je vais accueillir mon invité, Torosola Naye Mwamingi. Bonjour déjà. Bonjour, Béni. Boni, papa. Madame Nangolo Bikara. Santé, vie, évolution à Makambuka, dans le monde artistique. Qu'est-ce que oui, ce que nous avons fait, il faut que parce que nous avons déjà. Dès la mukibo, na iti awa, na komi bien. Kitoko seke, malamu izali, na toni izali. Vraiment, merci déjà pour notre invitation à Bisso, na kata Mosakoli Chako TV, la chaîne na Bisso, to la moi mingi, servi kaka ndenge zalaka. Il s'agit de un peu makambu ya monde ya théâtre maintenant position dans les ndenge nini parce que les artistes mo comme nenu yebani na monde entier par rapport à ba œuvre na sala ebele siko tonguto ba position vraiment ya artiste simisé na monde ya théâtre et ndenge nyozo ko ba toujours na groupe na ou bien aux anan pour le moment karaboy nazoko ba toujours na tête nazo sala nazoko ba kana banzonzi nazo sala nazo travail. Non, mais groupe vraiment, que ça groupe vraiment, ils en ont été pour le moment. Te groupe, ils ont quoi en moninga. Mais nous avons travaillé dans le tournage, tout ça. Nous avons fait nazo sala pes. Quand nous avons sala ngupé, nous avons cordon na ange tasartif. Merci beaucoup, merci vraiment. Téléspectateurs, on a toujours artiste simisé, nous on s'appelle Sarabango na TV, nous on s'appelle Sarabango na bagage qui toko salaka, ba filmer au salape kanga masole tikala lelo ba vraiment vie artiste simisé za ndeni na en dehors à caméra, en dehors à scène nous tourna kawana vraiment. Est-ce que simisé a père de famille, est-ce que simisé a ça rappelle na vie mususu normale par rapport parce que yo le lo so yebaneza par rapport à ba rôle lo bande ko jouer à Miyibi, il y a marambe belé à escroquerie, il y a marambo vraiment malhonnête, tu éviter vraiment ce qui vit ou tout le monde a scène. Et ça peut être vie au ménage, tout ce qu'on expliquer batou, bana poto partout dans la nation dans le monde, bah vraiment qui est l'artiste simisé derrière la caméra. Oui, merci. Na ko ça batou qu'il faut d'abord simisé. Abotamina famille moko chrétienne. Nakutaki papa na mama basambela kangai moko na koli na ebinzambe simisé azali père de famille, c'est un responsable en dehors de théâtre nazali na vivaka vie ndenge munusa vivaka lokola mondimi papa ya famille asolaka bien na bana quartier ba papa ya quartier ba mama quartier nazaka na respect pe na bato non surtout. D'abord, un bébé qui est simisé à Ebinzambe. Merci beaucoup. Mais maintenant, question par rapport au qui est simisé à Ebinzambe. Est-ce que par rapport en tant qu'un homme de Dieu, Mouto, à Salé la Ranzambe, rôle que jouer vraiment qui mouille bien, vraiment que qui m'a l'âme pour na nataka kimwana na nzambe na ondo zoloba parce que il oboza mwana nzambe nous ba mona ko ba ça si peut-être ba ke simisé à sambe la rappel simisé par ça la parce que musu amoni oka bo mona simisé moyibi parce que ba yebi ba rôle bande ko jouer bon est-ce que nataka mwana nzambe ba rôle bande ko jouer cette digne na yo bon merci pour nous tuna na yo na ko bali boso boy tanga na yaki na théâtre on a bani théâtre ngo kala na kutaki ba vie na théâtre nakutaki bavio babanda théâtre boso basalaki
ba groupe salon nakutaka yango nakutaka ba groupe sans souci ba groupe ba maboke ezali kosala mais na bato nakutaki mpe na théâtre nasalaki constat remarque na kosepela kotala théâtre namonaki ba histoire eza kosala na mimona batie mwana zemi foto yeba moto atie zemi toke tika mona tanso ba histoire mosusu mona bombanda papa bala basimbale bayokanaka te na oyo alingi aboma moninga c'était bien nasepelaka na barolo so nga navandaka avant nasala te natanga be mais eza ndeloko mo balakisaka te ba histoire moto baza kovivre mpe ntango wana mingi na kisasa ezali na bamoyibi moko azalaka na kisasa kala depuis to banatanga banabenga compagnie kitunga angwalima bana kisasa bayeba kombo na bayebi yango azalaka koyiba mpenza bato siko namonaka na telinga basaka bato apana basaka barole pete moto ayibi bato bayibi bango na lupango na bango mona nito taraola mokana mona bayibi na lupango mona babuki porte bakoti tala bakoti eki na fenêtre asima mona toki tala bato batondi to tala bayibi bango babiloko ekeye bayibi ba télévision siko na baki mais comment barole pe na théâtre parce que basala ko ekote ape bato bazo mayele mona tafuta na zandu mona bayibi mutu mama temi na ria bisi bayibi na kati ya bisi ozolanda mama nabi foto ngape na nonga osala ba théâtre tane ko banda théâtre puis na pesa ki ma difficulté nga fana ba na télévision mama na ki ba difficulté makasi tango on ezaki à l'époque na biso akilo kola lelo te YouTube eza nango ba télévision muso eza nango ke opesi mbongo na yo batie yo biso tango on ezalaki mbongo te tango na toza na mbongo na yo po batie na télévision il faut pas directeur de programme ba théâtre na ba kotala ngona ba landela soki eza éducatif soki ko apporter leçon nini na peuple na biso o ba kolanda ngona bato ezalaki ndenge wana il faut pas tala ngo ko apporter nini ndenge ezalaki tout comme ndiki musique ya kala ezalaki okotala komona théâtre et musique okolanda ba franco ne banda ko yemba komona nzembo mo kolandi histoire lokwa lisapo ndenge pe théâtre ezalaki yana ko marché ya kala ndenge na kutela ka théâtre ezaka ndenge mona banzembo akala oka fe simoro sali nzembo yo kyango tolanda histoire ezate to ba bêtise te eza peut être ni théâtre bêtise te tango nena telinga bino ngape ne ko sala théâtre na composer histoire nga ba mip ne ko tala ngona bino nani na ngona ba fazer pe bazalaki na bifuna chango na scène yaona ya ko sala histoire na mama pona bima na théâtre ezaka facilité na tambula ka ba chaîne mais na toke na chaîne le bise la kisangai RTNC na toke na RTNC pa ya wa mushala alors ça va téléclub mona kena na tourner pièce na kena tiki on kuna et je kana ba téléclub et puis na époque on ezalaki RTNC tamsuzu so boko ko leka pana bango rien futa mbongo ko futa te mona bango kutu mona contraire basai ko futa bato olani théâtre ndenge ezalaki bango ndo bana ko futa bato mais lelo koma na contraire mutu kana mbongo ne ata théâtre ngo sana ngo ya mabe ata théâtre ngo isa ngo makaba bêtise ba bêtise na kati apesi mbongo ne balakisi biso ezalaki bongo te nga na porter ke lokwa na bato pe pala na on sa théâtre ba muyibi ngona ba yibi bato tinda ka bato bala na ba théâtre mingi po muyibi azaka lokola bakangi ndoki so bakangi muyibi ko bakangi ndoki phénomène yanga ndako samona bakangi muyibi bato batondi ezako sala bato bien pardon na kacho malobate par rapport ya ndingo lobike ba théâtre kalaki ba théâtre moko indicatif ntango otala azo tirer un plus siko yo na rôle o mangi nango ya moyibi ano mona ki selo yo bandaki pe ko éduquer bato oui ça ko éduquer bato et ça ko éduquer bato yo ko yibi oyibi suka nango bakangi mona bake ba repasser au fait ba beti o mabe mona bukani a l'état kangi a tieso na prison smuta maele so atele kuba muninga na zwinga funa tika muyipi esa lite ya mumbata muninga ji kuba bukani yo kepi yo kuninga babeta o bukani après okeli su bolo ko prison esa lite ya mubumba ko iba seke za mabe tane babeti mutana tane la police kangiye ya kepi za ko sala 10 ans na 10 ans no sali ko sala wana oratema kama bena libanda o frene vina yo eza malamu te mate na ngo yangwana
Vraiment, merci beaucoup, artiste. Un grand bonjour à Tansi Touré, Babi, une malienne perdue au Congo. Là, je vois d'or, c'est Ambala Poulga. Lionel La Duchesse, Babi, mon ami privé, donc Bambo Tenayo, sans oublier Nissi Baraka Okanjo, conseiller privé. Donc, un grand bonjour à toi. Nde Tozaka, un artiste comédien, si misé, à expliquer Bisso. Madame Soupet Totoye, bah, quitté sur sa vie, qui a été chrétien, à Sambelara, qui est rôle au passage à Rawana. Et ça, on a scène, juste pour nous éduquer Batou. Donc, vision, qui n'a vraiment le théâtre congolais, le cinéma congolais, que aya qui pour nous éduquer. Donc, artiste, question na ramsou eza bonengi na yeba na génération na biso vraiment ya lelo par rapport ya bino nongo bike budaka na vision ya ko éduquer. Est-ce que la génération oh nous au monde vraiment théâtre zo ko évolue? Est-ce que baza toujours la même vision que bino bana o babimi lelo toujours monde ba na sima na bino vraiment na théâtre? Bon, vision na na sina lobi yango mutu amema théâtre makametali muyibi ako dévoiler secret ba miyibi na Congo mbeba c'est moi. Ate otuni na ngam na banda ba théâtre kuyiba. Ate lelo batu ba kusana mo kuyiba ba kusana ngo lokola simiza banda kango te. Amoni donc maître za maître mais na ko sepela ba mamekola ngo ezala pe kitoko ezala bien na ko sepela na ko beta maboko. Voilà mutu asali bien ndenge na dingina. Bon, pour na vision na l'éducation ngo tuni eza question mo malamu. Namona kango na ba groupe Simba oya Elombe namona ba théâtre plus ya président Masumu namona ka vraiment bazo sala moi babiloko wana pene éducation ezoke ne kitoko pe nazomona pe esobe so tali théâtre no la ne ozomona za ko éduquer bango pena bakangi ligne éducation bon mais soka na ba groupe na landa kande yango nataka théâtre Elombe mingi nataka théâtre plus ya président Masumu nataka théâtre ya Isobe na groupe sans souci pe nataka namona kana tota bango fuma namona baza pena na dinyana éducation ezali groupe Salongo Sinar ba nataka pe groupe Salongo baza pena ligne ya éducation na groupe oyo Bon Samaritain ya Jean-Paul Mayata na ngana bosana bango pe na landaka bango vraiment baza na éducation bazo tala vraiment na tala ba groupe wana. Bon, na kacho te na bi groupe ya président Caleb Sinar qui peut olandaka quand même otala ba film na bango. Bon sinon pour na Caleb na tala gate. Otala te poani. Nata na zo ka tem na otala groupe Caleb te. Ozo tate poani tango zo ya artiste na msuye pas artiste. Faut zo pe ta otala ye. Te na zo na tango otala ngote pourquoi? Parce que na cible mingi ba groupe wana. Mba groupe na tangelio. Ba ben yanga yemo. Na kena sa intervention yango peut-être na nyana ndabai ba histoire on ba salaka ba ba benga ote otala ba wana ba benga ite parce que na ezalaka su na talaka peut-être tango su na mona kango sute ozo na ngai na ndako tala Caleb na début ne pas na ndako tala yimi mais na tala ke su parce que bandaka Caleb akenda kovanda na poto bon vraiment na ndaka sute po yemo ka zaka swate na tala kande ba wana mingi na biteke to na tala kango te to na tala te mais na tala ka te na tala ka Caleb yemo ka sasu awate ozo mona bon nataka Elombe parce que Elombe ça nataka Masumu pour président Masumu azali on a total sobe pour bazali wa santu nazomona bazawana pour Jean-Paul Mayata na total ba wana na mona bango ba za penda ko éducation ba kana ligne penda éducation biso to ko tuluka na théâtre tuluka ne plus éducation ba éducation tuluka ne lokona pour batu ba zala cultiver ba no bazobota batala ba yeba qu'est-ce que le ko total ngana zana ba na ngami kena ndako baembelanga banzembo akala nazana bakoko oanga mike batresi banaveli bazali wana ba Simeon ndoi na ngai bayembaka banzembo lokola banzembo akala bayembaka bayokaka na tuna mukonsusu rifin na bi rifin yo nzembo nzeko yebeli yango wapi abi nanga papi ko babenga papi ngano kaka ngona radio ayoki yango meza mateya likambo te chéri nangai oh mama ikozwa kaka se moto chéri lelo ya bango lobi yangai mokili tourna toure chéri nangai mokili tourna tour ozomona bazo banzembo wana pona nini eza ba conseil ozomona bazo kango parce que il faut ça indication ko ba théâtre malamu photo zwa na critique ba musuna tala kapete ba mona mabete misu bazo sala mo malamu na ba groupe na musetikali sina kipe ba usana mo malamu na bitike ba usala mabe parce que na bi Caleb baza muta ko usala babiloko ya terre funa ba vete makena otala te
vraiment mikolo mais na ndimité ye na libi éducation faut ezala pana ba éducation ba pour éducation sala ka théâtre bien kali ba sana ba scénario kitoko libi éducation ko sala kaka ndenge mona ndenge belombe ba so sala ndenge mona président masumu ça ndenge mona ba groupe salongo no ba groupe wana mona ka respect ezala ba groupe wana na sepela ka bon na sepela na bango. Vraiment, merci beaucoup pour la réponse. Merci Nabino Albozo Landabiso, Kandi Boyebi, Kandi Bozo Mona, tous les artistes Nabiso, à te faire découvrir sur Makambu. Et belé vraiment dans le monde, il y a théâtre, donc tout chité déjà, mais tout chité beauté sans quelques questions. On a tout artiste Nabiso. Abonnez-vous. Abonnez-vous, donc il faut vraiment s'abonner et n'oubliez surtout pas de faire abonner tous vos proches à la chaîne Nabiso pour mon émission de qualité boyée. Ça toujours à Nakata Mosako le Chaco TV. Donc un grand bonjour à ma maman chérie Hortense Amba, donc Bambo Tenobisco Zouami et ma copine Plamedi Baïla. Moi c'est Pembe, Babi moi c'est Pemba Kotangunanda Koute, donc c'est un peu ça. On est toujours là avec l'artiste et un grand bonjour à l'artiste Zimbabwe Manzaka Babi Saï Mawaplan et Sikazon Bambo Tenaye. Donc je passe derrière la caméra pour dire un grand bonjour à mon caméraman Elie de Salara qui va image et pesa mais la bino ba image qui toroboé. Donc on est là toujours avec l'artiste de tout qui camarambisé belé parce que tout le monde a rabon ka liboso ka ya caméra. Tout le monde a bango na ba scène, tout le monde a bango ba théâtre ni ba sala mais tout le peut te côté na musique ba vraiment vie artiste simisé donc mission na biso vraiment yango wana à la ligne des artistes donc il y a to découvrir ka to kundola donc oyo to ye baraté servi à artiste donc bon monde na artiste belé ba leka to resolana bango vraiment mingi na ozo il a déjà artiste simisé pour na quelques questions à vato chiter. Donc voilà, l'artiste va te chiter na moi na récupérer moi quelques questions na ndengo yebisa ki biso marambu ya bon ensemble vraiment to muto yeba artiste si mise ça na église nini à ça la service nini na église parce que kozala ko sambela na kozala serviteur c'est deux choses différentes parce que ko ya bova na no pe na pas en église obimi mais muto déjà côté na bon nzambe ça na responsabilité moi au vraiment consacrer ça de la nzambe donc c'est un peu différent to muto ba vraiment artiste si mise ça dans l'église nini pe occupation ni azalaka na vraiment l'église o apé ça pour nzambe na bon ngai na utina ko samba parce na sambela kana za toujours na fait pas comme ça malamu o ezali église de réveil place kana bongola ki motema na bongola ki motema kuna sikoyo na ndenge obongola nga motema nazalaka na cinéma na ngai nazalaka na cinéma na ngai nanasa misala na ngai nazali mpe kolakisa bafilme na cine na banene na bongolaki na motema bafilme mpe bapornographique banini eza kolakisa mais eko arrive ke nabongola motema nakutanaka na mwasi na ngai mama Hortense tanto akolingana abi na nganga nasambelaka nga bosambelaka wana nga nakira nga mpaka na bafina nga musique ba concert vie série wana abi na nga tenga na ke église ok église we mezate na ke pena ke tika yi na ke mona tia na ke ko tika ne ondenge muchoke tika mutu muchoke tika mutu ke pena esprit ke tika bina mutu makamone tiali nango yote omoni ovai na esili pete so ngana tswaka ngo kaka lokola ndenge wana on comprendre nga mukolo moko pena ko tsanga boke ndenge na ke wana tokuti ba pasteur yegiza ki pasteur Lukezo Lwanti que son âme repose en paix na mama Vingilu on a pesi mbote na fait pas konza malamu tana komi batali ba moninga babino babondanga nzambe na kombe ko ba présenter kana église ba yambinga ba koti sika fu ba telema na tela peleto ba twana ka église pona telema ezwa gita wana mwasi mama zo tsenika ka telema ba yamba siko telema na tele na mona pona tepo na kini ba bijou na kingo na ndenge na lata ki pe pona lata kana beta na forme ba marité ko na beta na forme ba marité ya bilamba penza
na nzoto na telema kaka na telema ika na makasi bato yamba ye église esili papa soki tosilisi kokende te otikala mwa masolo moke kozala basoa nayo esili natikala mpe na bilamba nalataka mpe kaka bilamba cher vraiment ya gris nabeta bilamba ya gris nabika ensemble na Marité François Gilboy ya drôle ya betirette sauf ngoli koto ekwei koto boye bas chaînette na kingo banini wana tenti na baksa tu pembe hotel obika ko feza vanda kana poto akilobi munde na laki esili bayambika na tsuka tango batenge esili siko place penda makambo bongo la motema babi dimanche ya tsuka sanza to yanga na kana chwapa na chwapa na kina chwapa boye place kena kutana papa edi na bala na chwapa babi sanga na kena chwapa ba passer ma vingir babi na dimanche kena chwapa na kena na chwapa be chwapa plein esika na kendeke place babondelanga nzambe na papa edi na bala na chwapa na koma na chwapa batemisanga liboso tala batu plein église abi na ngai boye sikwana kene na teni wana te na kana teni bina classique na lati bina costume na nga veste bien na telemi abi na ngai bo na lobaka na Swahili abi na nga nduku au telanga zo seka papa na ziki ndio seka kaka abi nduku abi na ngai baluka pona tala kiene tumbelo bu avandi abi na nga baluka tala kuna abi na baluka na baluki na tali sko église plein na chwapa na mama na plein batuti na libanda na tali moni ligomba yo mona bango ngabi na moni bango abi talanga siko na baluki na tali ko talaki abi na nga moni yo maloba loba na nga musalo sala kana yango nzamba tinda kiuti siko musala ngo aloba inanga boyebe to saka na yete hayi musala saka nzamba tinda ko sa musala wana te ozana musala o nzamba tinda ko o akosala eza ozo sala wana te musala no to sala oti yango landa Yesu apana bidanga fukama na fukama liboso abatu abi na passer moko abi kamata Biblia afungola Bible atanga soki na Mark boye batanga versa abi na ngambo nga bondela nzambe anda baringala nite tenga mama yalo ba mingi Swahili nga bondela bondeli nzambe na chwapa tanka bondela nzambe sila na ya obi na kaba babilambonga na kina mama ibina no kabangu no kabela ngo batu na tiki pe ko jova film polo na kena tiki ngo ba passer mandrandel bana nzai malangu ba yebi passer na tanga mandrandel mwana mboka passer muse mandrandel na tiki ba tanga no ba passer na biso ba muse mulamba kisina mu repose un peu ba kufa na epe na padin na tiki na kabuli biloko tu na komo la nzambe mon place na banda bongo la motiva siko batu bakanza peut-être si mizene na sala ka théâtre beaucoup déjà bakanza na zato incrédulité bana na barolo na sala ka te na banga nzambe na ebite sala nga pasi pour batu ba considérer nga peut-être na za pene incrédule siko eloko na tilelo ata na sala nga pasi na mioka kama mawa batu bamona kana na sala ka théâtre tamtu mo ki yanke bakanza na za bongo te bandeko na ngai na sala ka bongo te pardon na zapna mutu na binza na banga nzambe na kena ko iba biloko batene bomona na théâtre na sala kango te na kena ko linga basi ya batu pété et ce qui est interdit makase pa na ngai na kena pe ko luka basi ya batu ya ndumba te na sala ka makambo wana te to na vanda kana ndaku na ngai na boko la kabana na ngai na sambela ka nzambe donc na za bongo te pete batu bakanza po mutala bakena za na ibi nzambe foza la pasteur ou bien évangéliste te mondi mpe o ibi nzambe ko pe ko te abatu ngana tangu na bengo limotema na kena ko te na kenda tina bamboko inongo na kenda ka kuna ko te sango malamu donc ko te ya rapé vraiment boy na cher pour automatique ko te sango malamu na te ya déjà na cher et pas na biso na fait pas koko na te ya na église ya na biso ya Yolo Sud na Miningulu Yolo Sud na Yolo Sud église par là na biso munene ngana zala batianga na zala pe président comité d'évangélisation
na kana pazi na biso kuna fait pas qu'on a ça pesa pour comité d'évangélisation na zai kotea na balabala na kotea bandaka na teya na lungo kia na keka kotea sango malamu na inongo ngana zoba bwatu na kata na bwatu na kena mboka oyo na baisongo na katsa na baselenge na kena kiri na teya na kiri na teya na inongo na teya na bawenza inongo na teya pe na bakartia ba inongo na nzelabo noka sonite na teya ozolanda tile na kana nusa nzambe na tambula kana na nzambe na kanisa kaye donc bato anga ite vraiment soki ndenge ni nazande ko na bino kati na bunzambe vuma na yebi nzambe bien na yebi bolanda théâtre te eza ba rôle na lata ka rôle na ngai lokola siko na préparer pièce na zo sala siko na ko tourner na gau na sola to sola na gau na pièce na na komi église titre na ka église to ko tourner ngana gau bozela ngo pina théâtre na boko tala ngo boko sepela nango na tape na eloko mosu na sali moyibi azongisi biloko abato ngaka muna sali yango titi nango moyibi azongisi biloko abato boko tala wana afa botalo yanga na gau do yaba pièce eza boîte boko landa ngo na tourna ngo mikolo ezobima gau tozaka sa tosola gideje tozo bongisango na sali za pièce yanga muna komi ba pièce wana tozo sala ngo donc nazali pena mutu na yebi nzambe pena banga nzambe mabolongo na ngai chaque jour na lubi bien na tubuka lokuta te benzamba to tala ngai soki na buku lokuta na tensa tongo te alobi te ebeta na beta kango tongo nso bikonoso na laksa kai journée na ngai na sepela ka suna lamuki na tonga tali na lamuki nzambe merci na fuka mina tondi merci ngo lamuki so po mingi balamuka kate tamtu lelo to lala na mbie bele balamuki lelo na tongo te mengandi na lamuki beza ngai te nzamba linga zongo tsinga so peti nanga continue ko vivre na pesa to journal lelo mon na bano sembla nzambe na poka susu afana la ngabi nana signaler viete na nala tika na ibsa vie nzambe po zwake lokola papa monde to ba papa aboti biso na musuni to ibsa ba makambo ndenge nzamba zali nazo fongola bino secret moko ko to nzambe war te so to sambele o to nzambe tala boyebo tuka loko sali kamona dans le vide non il faut considérer kaza wana nazo bana mutu azo yoka ngai nazo bana mutu moko aza ko exista zali nazo be esprit moko aza lokola mutu zo lokola mutu na image na yo azali papa nazo bimalelo nazo kene tournage place naza na yebi papa tana nazo kene musala côté boy na yebi ke sana batandenge na ndenge baza mutu amdaka na esprit na ye toza pe tokuta na batandenge na ndenge batakisi bazara batandoki pe baza musako yana kindoki musako na mukamune musana misala na yabu menga nazo kene na lingi yo zala liboso na ngai pe sima na ngai nyo sa kene sala papa pardon zala liboso na ngai yo protéger ngai ngamo na ko protéger te na kokate yango na ndeko na ngai so za na nzambe bongo nzamba ko batela yango na ne sabino fa bandeko zala mundi so mundi et ate ke sala ka pasteur to za l'évangéliste pasteur que tu ya ba tu avanda na l'église magaze pour pasteur à évangéliste non ba pasteur évangéliste pour ba tiesko stationner à une église so ba petite église azali pas comme pasteur pour abattre ba mpate bazawana mais aza pasteur penda aza ka évangéliste ate yaka atambula kama nzira tera ngapi na tera na banzira mabalabala na yebisa batuna likambo tena lobi encore na Musakoli TV donc message opena lobi kama makambo bandanga na banda théâtre kaka awa ndena lobi message mais na lobango na tena lobi encore na Musakoli awa TV partout na likana lobi histoire nte pe batuna ngango bete yango na lobi encore kaka dona za pena mundimi opena na ninga nzambe makasi soki yete mena kukisi banote po baninga tokola na bango mibele bakufa menga na comprendre kati nzamba tikanga peut-être haibi pone abomba ngai nzambe bena merci azali malamu vraiment nzamba za kitoko vraiment bandeko to tika nzambe te to na biso banzira mususu te mais to za ba innocent na bito za ba innocent quoi ba innocent na makambo ba kosela biso to na makambo ba kulukila biso ba kuta biso na ngote ezala ba tumso mutia mabe akomona muninga ozana obie na kubwa kile marende ba na kama watu suba lobaka tala mutana mawe babua kile malade na batamtia mabe babua kile mbasu na election atamtia mabe babua kile yao eleko ni election batamtia babua kile malade tamsiye muka ibi makambo nai donc bolongo la ka parole na ko ba tala mutu azaka na bien ngana ko lobana bino boye bandeko maladi lokola ba mbasu ngaso ko bua kile ngai ko zwangate so na to confirmer bonga zwangate ko zwanga so na ta problème na yo soki na yiba ke loko na yo bua ki onzamba ko tela ngate en tout cas ko zwangai soki na zwaki mwasi ya bato eke na lingaki mwasi ya bato na djuye mobali na bia muta lingaki mwasi na dju mwasi na bala mwasi na mbongo muta dju mwasi na mbaso na kubwa atwa malade eko zwangai
petam eko bomanga omona malade mto bomi mutu mbaso je sila kate tie meme na kufa po yebaki likambo donc bandeko to evitaka ba problème to sambela plus nzambe liboso mingi ke to vanda boye yango na kibina koloba vraiment quand na tei bina bandeko vraiment bolimbisa ngai na za pasteur te simple na za mondimi donc na pesi bina évangile wana bomi batela vraiment nzabe ba ko batela biso vraiment pour mabeya te. Amen. Voilà, merci beaucoup à l'artiste dans notre autre côté découvrir Kamara Bébélé que Azapé chrétien Adam Moutou Abangara Nzambe ameki peut expliquer biso histoire naie le que sala ndenge de binae vraiment na maman Nzambe jusqu'à aujourd'hui donc notre monde arabe artiste na biso te baki baza ba père de famille Bazapé bato Bazapé na ba vie mususu à part ba rôle na ba jouaka na scène donc merci beaucoup déjà mon invité ndenge a honoré invitation na biso nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Merci Nabina Bolanda Bisso, merci na Bana Poto, merci na Bato Basoutenaka Bisso, merci na Clova de Panama, donc Fondation Gianni Mungu, Bambote Nabino, merci na Ndenge Bosoutenaka Bisso, un grand merci à Lupinou Kanga Senghor, Belgique, je pose alors toujours wana pour nous soutenir Bisso na ba concert na Mokambe Belé, donc Bambote Nabino Bisso Bozwami, en zongation invité na ngai président Simisé, tout comme na émission on a invité Sophie Okolobani avec quelques dédicaces vite photo Silisa. Merci du monsieur Nzambe Mukonzi. Mon chef se pema. Attends si tonga lelo. Merci mon Nzambe na koba kobati lelo. Apambola chaîne vraiment. Apambola mutu asali yango na basali no swasala kobana na yo. Nzambe na ba garder bango. Ba s'abonner. Bato matia kitoko ezali yango na kanzi na misope mingi bato implice na bango. Merci bongo na mama social. Maman azosala aza ko battre ba orphelin banani na Fondation Gianni Mungu vraiment. Bambote no mama social place ezali. Mama Ange Tassar to pesi bambote na molonga ne papa pasteur Patrick Ungelis Kazali. To pesi ba merci mingi na mosa ko Shako TV pe. Ouais yambaki biso lelo vraiment. Toujours na chaîne na biso oyo bambote na Lupini Kanga Senghor toujours to pesi bambote na biso na Onos Limbambe o azali frère na biso na fait pas konza malamu place azali na Finlande bambote ya mingi susu to pesi na ale makoka vraiment na Lyon to pesi mbote na Blaise Nsaka la toujours ale Django le roi de Chicago bambote na yo esiko zali mama Mandarine Clémentine na Belgique mama bambote no vraiment merci mingi na oyo sala ka pe pona biso nzambe pena akoba pena na ko batela pe ko sunga yo vraiment merci na bona tangi pété mbote na bino ko zali nzamba batela bino. Ouais, voilà, merci beaucoup, très chers abonnés, merci parce que vous allez toujours wana pour la Kolanda Bisso, nous sommes arrivés à la fin. Donc un moment de source en haut, mais pour bientôt revenir encore dans l'émission sous le président de tous les comédiens, le président des comédiens donc président Amigo Bambote na bisiko Zwami donc Bambote na bino mingi Bambote na bino bana poto bato bolanda biso très content de que vous allez toujours wana pour nous soutenir na biso sans oublier balobi maman Julie et mon boss papa Michel Charco donc Bambote na bino à toute la famille donc merci beaucoup et à très bientôt.